J'avais déjà fait au moins une année 3 mois studio te, eloko te. Navandi kaka, navandi ntina yo tala na bi. Bon, mpiaka eleki trop, crise eleki. Donc so oza mpiaka, il faut ozelaka ye mo grand prêtre Quadra mpe solar. Soki grand prêtre Quadra mpe solar te, place ozwa lar eza te. Ke obenga lo Sandra Kazadi, rien oya te. Mais bawenge wana mpe, bale roi de la forêt, ezalaka omona Wera apesaka ne biso mbongo te. Mais Wera ana bato mona minaki obenga mina boye Gi Malela mile ye nafinga mutu te. Je me suis retiré. Ebandaki ondike navanda na palais, nakanga bachamp. Mais ntango nabandi kokanga bachamp, namoni ewumeli. Sur 3 millions 877 milliards de chansons, nakangi kaka 7. Namonaka yango eza moke. Yango moni navanda nanga na palais. Mais eza biso te, eza Papi Kakol nde alingaka bachanteur bahomme fort te. Naloba yango mbana mbana, kotanga kaka nkombo na ye, nakokende gauche te, droite te, na omarche te. C'est Papi Kakol moto alongolisa nga na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Non, lui, il aime bien avoir des faux chanteurs oyo bayaka dichar, on dirait pesa pesi, pesa pesi, fukama fukami, tokama ya toki. Il y a des musiciens qui ont intégré l'orchestre Wenge Musica Maison Mère, bazalaka na ba 14 ans, bazalaka na ba 16 ans, bamona makambo. Parce que oyo ozwi nga na koma de père, omonisaka makambo bana 13 ans bamonaka. Grand film, nga namona place de Gaulle azwa de makofi na tolo na nsima podium likolo ya 20 $. Nasala eloko. Je dis ça, il est vivant. Nasala eloko ya ndenge wana. Babambi ye 40 $, makaba azwi 20 20 moko mpa kupra atindi baya kozwa. De Gaulle mina si napesi 20 no 20 no oyo nga mpe nafuta ata kar yo sakana sela yo Fadi ya kozwa, Fadi aye kozwa yo wana bana otangelanga makaba papa. De Gaulle aza na poto lelo, demande ya De Gaulle. Bapropose yo ozonga Maison Mère, est ce que olinga? C'est trop tard, c'est trop tard. Deya makambo na olinga na Wenge, basalela yango bato te, esimba te. 10 000 $, 7500 mini Maurice. Dis-moi aujourd'hui, so nayebi ke bon, naokende nazonga na Wenge, est ce que bakopesanga 7000 $, ata 10 000 $? Le roi de la forêt opesa te, ayeso di pe toza Wenge. Le 31 décembre, grand doule na Kitambo chez bamanzeku. Ntango Raja Kula asalaki bar moko, anabenga yango Paradis Tokyo, na lopango wana na oya mama na ndule, ndule vida te. Patron asa abimi, akei, atiki orchestre buta moto. Raja Kula totikala le 31, grand piaka, grand mia. Ye abimi na mare yoyo na bapetit belguerre, babimi badie pale, biso opema wana 5 ele, 6 ele, 7 ele, tozotante vi azoya te. 26 mwanka vi ake pale, grand doremi fasola sido. Nga abidi nga na ayuma te, na odie pale te, nga na odie kange ntina pale. Il faut nga nazwa de la part na nga na ye. Navandi boye, ayebisi nga me kuna bamusicien, donc bulu yeke ekoti wana. Le roi de la forêt akendaki États-Unis na Nicodème, bato batikaki na Kini bafâché, batade bafâché, miel pas fâché mais apesi figure baebwalo te. Batutu bafâché wana, d'ailleurs etia longwe enta bamisi batikaki na Kini, basali nini, balongwe, baolivier balongwe, bato balongwe longwe wana, epesi déséquilibre. Esengai sikoyo biso mpe toya battle Ronaldinho contre Wangila, parce que niveau na obetela Wangila, miel ayoki mawa. Miel abi otenga monaka esimba Ronaldinho na Gumbai, miel aya boye na benda miel. Mais nini esalaki ke vie abeli na kati ya bamikili? Bino mpe boza na kati ya bamikili, mais bokenda korendre vie visite te. Jende chabolo emeneya, jende chawanya mubiala ye papa na fimiko ye mama ye bondelelanga kikaya o olelisinga bebe o lelisinga bebe olelisinga bebe. Emene azalaki baisole ye, donc moto akokota kuna te. Moto yo esa batomere ebele. Soki ozobeta faux, ngai nayebi kobeta faux, parce que moni kuru. Azali reine de fleurs kati ya bana basi, atelemi lokola Kilimanjaro, ngomba eleki bangomba nyonso na molai. Bato nyonso oyo bayaki otala bakamwe. Amekaki ne kobima kaka un jour, napesa cours gauche droite, id gauche droite. Il y en a plein de chanteurs bayebi yango te. E banoko okutaki wana mwa ba 12 ezalaki te mwa? Te, na Victoria mama wana ezala te, parce que babiloko wana esalamaka soki mokolo orchestre aza na suivi ya bamusicien te, nde mama wana eyaka kosalamela mingi bamusicien babon. Soki mokolo orchestre aza na suivi ya bamusicien na ye te, akoperdre babon likolo ya ba 12. Mais retour na yo na Kinshasa, refoulement na yo elobamaka, baversion ebele. Bato mosusu balobi Bobi asentaka trois femmes à la fois. Et quatre émissions. Mais pourquoi tu cries? Quatre émissions, quatre émissions, quatre. Non, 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 c'est pas possible. Quatre. Bana nga. Surtout ba âge na bango ekende mwa ndenge moko ndenge moko. Kasi nabota na deux femmes, mais nasenta bango te, nabalaka bango. Ah bon? Nga naza demulu, nakobala 10. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix 6 4 avenue Mafuata au quartier Basoko dans la commune d'Ngalima à Kinshasa. Bienvenue sur cette émission présentée par Jenny Massanka, Queen de la presse, fidèles internautes. Ça a toujours été un réel plaisir pour moi de vous savoir nombreux en train de suivre cette émission qui vous ramène toujours les célébrités musicales. Aujourd'hui, on va parler de Victoria Eleison, de King Kester Emeneya. On va parler des Wenge Musica Maison Mère. On va parler des Quartier Latin. Je suis avec Bobby Ronaldinho, un artiste musicien qui est d'ailleurs connu par tout le monde. Voilà. Mais la base, c'est Victoria Eleison. Raison pour laquelle j'ai dit, et certes, à tout le Victorien, à tout les amoureux de la bonne musique, les gens qui ont aimé et qui aiment toujours King Kester Emeneya, lelo toko solola na ye. Restez branchés parce que il y a de bonnes choses, comme je vous dis toujours. Bonjour Bobby Ronaldinho. Ouais, bonjour, bonjour Massanka. Bonjour, bonjour. Et puis bonjour na batutu bolanda biso. Bonjour na ba mélomane nyonso, les amoureux de la bonne musique. Ba salutation na ba Ivoirien oyo babengaki ngai et puis ba Cameroun babengaki nga mpona koféliciter nga na ba sortie médiatique oyo nasalaki. Basepeli nango bayi parce que ça fait longtemps que tomonaki yo te, tomoni yo, tosepeli lisusu. Donc napesi bango Ibrahim Konate, Emmanuel Seneza, donc mes potes ya bino yango wana. Ok, c'est bien Bobby Ronaldinho et boni ba santé, évolution mamaka? Ouais, santé ça va, santé ça va, Dieu protège. Hein. Dieu protège. Kolala kolamuka nde tolobaka, c'est pas d'habitude, mais quand on dort et on se réveille, ça veut dire Dieu est avec nous. Donc gloire à Dieu, tolalaki tolamuki, on est en bonne santé, ça va. E namoni obendi baaspect su makasi ya ozala no na baaspect, mais namoni ebakisami lisusu. Non, c'est comme religion. Hein. Moi, je dors dans ça et je me réveille dans ça. Habillement, c'est moi. D'être chic, c'est mon identité. Donc, j'aimerais bien. Je peux manquer d'argent, mais je préfère rester chez moi, dans ma chambre et dormir. Vous comprenez? Ouais. Au lieu de tambola, se balader pour rien. Il y a un toujours réservé. Donc voilà. Alors, idéologie wana, ya s'habiller, euta wapi? Déjà, c'est idéologie na biso ba Congolais. Hein? C'est idéologie na biso ba Congolais. Nous, les Congolais, déjà, on est amoureux de bilamba et tout. So na bi nazwi yango epa King Kester Emene, ya ozala lokuta, ezalaka on dirait. Donc toi, tu dis toujours ozwaki nyonso epai ya Kester. Déjà avant nakota Victoire, eza moto nalingaka forme, tu vois. Biso déjà toza, nabotami na Bandal, nakoli na Matete, na rond-point Ngaba. Donc mile bamilio nakoleli wana déjà eza mile bato ya bilamba bazalaka. Kokola soin eza identité ya palais, mais kolinga forme ke nabeta boye, nazala na Weston banini oyo sikoyo kutrema idéologie ya Emene, ya Kester. Mais kolata bien, kolinga elamba eza identité ya biso Bacongolais. Nous les Congolais, déjà toza bato tolinga elamba. Si, si. Voilà. Là, tu as raison. Et Bobby Ronaldinho, déjà na elobeli na yo, na mama nyonso, totrouvaka kaka ki victorien na kati. Non, pas ki victorien. Ki Victoria, Victoria eza orchestre. Kesterien nde idéologie. Mais yo mpo obandaki kofaire partir na Victoria. Eh, sikoyo ntango olobi ke non, koloba to accoutrement to evandeli ezosala Victoria te, ça donne du kesterien. Ça donne l'image de Kester, mais ça donne pas l'image de Victoria. Oui, bien sûr, mais oleki na baorchestre mpe mosusu, oleki na Maison Mère, Quartier Latin, sans compter baorchestre oyo obandaki avant oya epai ya King Kester Emene. Mais pourquoi on retrouve toujours batrace ya Emene na kati na yo ke ya baartiste mosusu wana? Dès le départ, c'est mon idole, hein. C'est mon idole depuis palais. Ngai Emene ya Redi ya Misi. Donc soki oyoki na vocal moko nasala na Victoria, nasala mélange ya les deux couleurs. Vocal moko, parce que ngai baidole na ngai na musique eza Kester na Redi ya Miss. Soki oye na génération Wenge, Werrason, ozo comprendre, parce que chanteur deuxième voix, ngai azalaki mingi kolinga ba deuxième voix, ozo comprendre. Sikoyo par là nayeki na Victoria, nasali vocal moko, nasali bolingo na ndako ya Nzambe, bolingo kotutisanga mituna bambanda o. Nayembi lokola Kester ka na kati ya vocal wana moko kote mo nayemba ngai moto natindaki ntango epai ya mama ekomaki te, evala malankola na ngai ya mpasi, vraiment oyoka emema mpu ya kolela na ngai mama Redi ya Miss. Osangisi Donc na vocal moko nasala yango na décaché, donc nabimisa Kester, nabimisa Redi, donc baidole na nga. Ok, kouta na yo epai ya Raja Kula ti koya okóma na Victoria, esalama ndeni? King nde alukaka yo to oyaka kosala test ndenge musicien nyonso ayaka? Tobetaka ndule moko na mbuta muntu Raja Kula mpe ya Sonam. Tovandaka, tozotante, faut tokende Japon. Tozalaka na 98. Sikoyo grand prêtre mbuta muntu Raja Kula apromettre biso mikili, tokokende Japon na année 2000 ans oyo kutu bayuma mosusu babandi miziki te, ozo comprendre. Na 2000 ans tozodie Japon, tobanda korépéter na VV Center epai ya papa Verkis Kiamwangana mpe ya Sonam. Mbuta mutu apesaka biso balaka batrans inter jour moko boye, akota avec bamindele na répétition. Biso sikoyo buluka ya mindele wana baye baza baproducteur, nzoka nde bato ya Bralima baye mpo bakopeke na ye ndeni fo badécorer bar, mais batelemi na bamindele baosola na loin. Biso sikoyo na podium tosala répétition bu mbuta mutu ayeti na podium, anogaze bamusicien biso tout di à partir ya lelo nde eza boye, musicien moko ta ozwa transport, musicien moko ta ozwa transport à partir ya lelo. Moi bato na ye na bango yane baproducteur, orchestre ezokende Japon. Parce que dans l'époque omoni mindele bakoti na rep ba 98 boye, 98, 99, mindele bakoti na rep na VV Center. Eh, volonté oyo tobanda répéter depuis orchestre ekende Japon na mois de janvier ya 2000 ans. Tobanda boulot, tobanda boulot, nabeta bamakolo ya barond-point nga bati Victoire, ozo comprendre. Na boulot kaka janvier tode Japon, janvier ekokaka te eye le 31 décembre, grand doule na Kitambo chez bamanzeku. Ntango Raja Kula asalaki bar moko bando benga yango Paradis Tokyo na lopango wana na oya mama na ndule, ndule vida te. Patron asa abimi, akei, atiki orchestre. Buta moto Raja Kula, totikala le 31. Grand piaka, grand mia, ye abimi na mare yoyo na bapetit belguerre, babimi badie pale. Biso opema wana 5 ele, 6 ele, 7 ele, tozotante vie azoya te. 26 mwanka vie ake pale grand Doremi Fasola Sido. Nga abidi nga na yuma te, na odie pale te, nga na odie kange ntina pale. Il faut nga nazwa de la part na nga. Lelo mpena toa le 31, le premier yango ebeti, nazonga pale maboko pamba. Mama to bakokanga nga Ronaldino malembe wana kutu Ronaldino te, Bobi, po Ronaldino nazonga na Victoria. Ah, Bobby Stone, Bobby Stone malembe, tokende Japon, bebisa voyage ya Japon. Nga abidi zoka bebebeba, nzoka ezalaka nango mpe voyage te, ezalaka kaka skit. Ah, tobeta bandula baskit un temps. Donc tokenda na pala mbuta muntu kokokokokoko rien, kokoko rien, 10 ele, kokoko 11 ele. Tozalaki na master moko Pichu le Boss, tozalaka na master moko Didier, bautaka bakota babumbu, mosu autaka na Ngiringiri. Nazoyebi biso masanka, tobeta grand pied kolongwa Kitambo, tokende sikoyo. Moto ya Ngiringiri atikali, moto ya Bumbu atikali, nga sikoyo naodi rond point Ngaba. Nakota mpe Bumbu, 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 Makala, Makala, na Kititi, rond point Ngaba, nake pale, nakota grand mia na phase. Ntongo sikoyo na ye ovanda wana na phase grand piaka avec méchant na bino, odi esusu te. Nakendanga na pemi na pale. Ale grande sœur na ngai Nono Mushi ke je sali, azalaki na relation moko ya moto moko boye ayebanaki na Kester. C'est par là nde moto wana ayebisa ye nga abi luka orchestre moko eza na Bracongo, mpo azalaka directeur ya marketing kote wana, nkombo na ye Dodo Frankenda. Ayesinga mpona orchestre moko eza na Bracongo, nakende kotika yo. Dans l'époque, il y avait plein des orchestres na kati ya Bracongo, mais il était surpris. Nga nayebisi na bi mimanga epa Kester, yekuta kamwa abi: "Oh petit, nemoi pa Kester, nemoi pa Kester neni tipa na budaka bato wana ve na nga, me okoka ye te." Ngai abi ngai donc il faut ka ye, mpo nazala na idéologie na ye. Ale amemi nga mpe pa Kester. Ntongo tokomi wana, mbala moko di petit vie petit nayaki ne ye yo, komona Bobi. Ah, wana sikoyo azolinga otanga komba Bobi te. Ouais. Po komba Bobi ezali déjà connu. Komba Bobi ezalaki déjà wana ye na ve Rambo baza na baguerre ya danger. Parce que ve Rambo azalaki na moto moko babwakaka trop, Bobby Stone. Parce que babwaka moto moko Bobby Stone. Parce que vi amono nde so abenga Bobi, ondenge eza kombo kobamba, nzoka Bobi eza mpena kombo na nga na botameli mpe na pale. Un temps abengaka di petit yemba, di petit na yemba bolingolingo kokota na nga na kati ya Victoria. Yango wana lobi yaka na studio, mbala moko studio, 2 mois, 3 mois, 6 mois, une année, bu ale toke Olympia. E banoko okutaki wana mwa ba 12 ezalaki te mwa? Te, na Victoria mama wana ezala te, parce que babiloko wana esalamaka soki mokolo orchestre aza na suivi ya bamusicien te, nde mama wana eyaka kosalamela mingi bamusicien babon. Soki mokolo orchestre aza na suivi ya bamusicien na ye te, akoperdre babon likolo ya ba 12. Ozo comprendre? Parce que na Victoria mama wana ezalaki te. Nga ntango na ye Victoria, nakuti Zoe Bela, nakuti Swetelesi, nakuti master na nga Tony Ambrosio, nakuti ba Pichu Kimana, Gilo Nzawa ayaki, akuti mpe ngai, nakuta Papi Barosa et tout. Voilà, nakoti mbala moko emeni ya bia ntuka mpena petit. À partir ya lelo, voi wana nayoki nda odrible, nkombo ne Ronaldino. Wana oye na timbre ya ye? Timbre na ngai wana sikoyo, voi na nga moko. Donc voi na nga moko, mais mwa nuance na ye. Sikoyo ayoki voi moko ya sika nano ayoka te na miziki. Ale mbala moko petit oyo nkombo na ye Ronaldino, na ndenge nkombo ekota etikala. Et puis voilà, jusqu'aujourd'hui Ronaldino, meilleur joueur de tous les temps. Boévoluaki ndenge nini na Victoria na vie? Ben normal, hein, c'était bien, parce que Mené c'est un bosseur et puis soki asepeli na voix na yo, il va faire l'effort que tu chantes avec lui. Donc fa bandelo mpe na cours neti nga ntango nakoti, c'était prévu toyemba na ye nzembo moko, Reine de Fleurs, toyemba yango na Les jours le plus long. Sikoyo alingaka toyemba nzembo wana, aolakisa nga yango sikoyo azali. Donc ye ake kolala, atiki nga kaka na eloko wana kaka amekaki azali reine des fleurs. Ozo comprendre? Donc atika nga na plan wana, natikali na payote, naoyekola kaka amekaki, loba amekaki, nabi amekaki, loba kaki, nabi kaki. Donc ozwa pena cours, aolakisa yo mpo oyemba. Donc nga nde na boye, makambo ya temps, makambo ya articulation. Koyemba na staccato, koyemba na ballade pentatonique, ozo comprendre, koyemba na pentatonique à la légère. Plein de chanteurs ne savent pas, mais biso soki tozwaki cours na kati ya université de Sorbonne avec le professeur honoris causa, yango moni tozali oyo toza. Nani comment inscrivaki bino na université wana? Ezalaki bino moko? Ye moko recteur, ntango azwi yo mbala moko, akotisi yo recteur ye moko emene ya kester. Ouais. Ah, c'est bien. Alingaki bino, ah. Blague te. Osuki ka musicien. Bon, nayebi te soki ya badon te, mais osali mpe na baformation. Ya formation, oui. Ngai nazwa formation ya monene, obeta boye. Donc drummer yo na esa, badrummer ebele ya soki ozobeta faux, ngai nayebi kobeta faux, parce que moni kuro azali reine de fleurs kati ya bana basi, atelemi lokola Kilimanjaro, ngomba eleki bangomba nyonso na molai. Bato nyonso oyo bayaki otala bakamwe. Amekaki ne kobima kaka un jour, apesa cours gauche droite, id gauche droite. Il y en a plein de chanteurs bayebi yango te. Yo bazoyemba na bacontretemps, yo bazoyemba banzembo ezotikala te parce que baza na temps te. Nzoka drummer akobeta mabe, mais ntango yo moko oza na staccato, pepele. Ok, basouvenir nini ya malamu oyo King Kester atikelaka? Manger avec les gens, vivre bien avec les gens, aimer les gens. Eza oyo apprenaki yo? Grave. Donc emene ya, donc tozalaki batravailleur na ye, mais comme moi déjà Ronaldinho, il me prenait vraiment comme Yannick ou bien Maïs, je dirais ça. Ok, Bobi Ronaldinho, ovandaki mwa batemps ebele na Emene, il y a déjà combien d'années? Ah, Emene ya ti lelo nalongwa te. Bo nalongwa na Victoire, nazalaka kaka ti. A Victorien bozalaka boye. Ti lelo nalongwa te. So otuli nga navandaki ne combien d'années, seke nalongwa. Mambo nde elukela yo makambo partout, ozo okota na baorchestre mosusu, mais otikala kaka Victorien. Mais sikoyo, parce que d'être fidèle na vie, yango wana, faut pas rester seulement fidèle avec Mais Jésus. il n'est plus Quand en tu es vie. fidèle avec Jésus, parce qu'on est des croyants. Et moi aussi, j'avais crié à Kester que non, c'est mon maître. C'est pour cela, jusqu'aujourd'hui, je crois à mon maître Emeneya Kester. Je prends ses émissions, je prends ses albums, même on a yembate, pour mettre ça à la maison, pour écouter, reprendre encore des nuances, comprendre son idéologie. Donc je suis fidèle à Kester. Fidèle à Kester malgré oza na baorchestre mosusu, mais otikala kaka fidèle à Kester. Donc toi-même, tu voyais pas ke bando déranger mpe baleader mosusu? Soki edéranger baleader mosusu, eza kiyuma kiyuma. Quand tu es avec Ronaldinho, oza na Ronaldinho. Ata alati blouson, ata nabeti weston, ata nabeti yoji oyo boye, eza problème te, eza kaka forme. Ata yo omonaka na image ya Kester, yeba kaka ke c'est Ronaldinho, son identité. Mais ntango nayembi na Wenge, oki te le roi de la forêt abi boyoka Ronaldinho, mwana King Kester Emene atikelanga. Donc c'est pour dire au monde que voici le descendant de Emeneya, le petit qui a chanté avec Kester et aujourd'hui il est avec moi, boyoka ye, voilà. Na Dream Time, na Dream Band, otiaka nzembo nini? Nasala mingi basolo vocal et même bachanson en duo avec Kester, presque album mobimba, Le jour le plus long. Tokozwa quelques duo? Ah, eza plein. Natuni na quartier, bayebisi nga bamoni yo na ndako ya moto mosusu, ozali kolambela ye. Sango epanzani kini mobimba, ntina Dar es Salaam o mama Karina Boyinga, ha. Natika cigarette, natika mpe masanga ndenge olingaki obenganga. Mbaku ya boye nanu nazwa te, nazali mwana moke, obenganga pardon, obenganga. Oyo soki ozwi susu kikaya jende cha bolo Emeneya jende cha wania mubiala ye papa na fimiko ye mama ye. Bondelelanga kikaya o, olelisinga bebe o, lelisinga bebe, olelisinga bebe. Nakomaki kwiti kwiti, nakomaki kutu denge he, mama ha. Olongwe wana, tolingana ye ye, totikana te. Yana plein ngomba e ngomba, nakomata ngomba e ngomba, nakokende. Nayebi te yoyo. Album mobimba. Nzambe ayebi ye yoyo. Wana voix bien, oyembaka? Non. Ah, mais tu as une belle voix. Merci. Et poto bokendaka na King Kester, ye moko moto atikaka bino na poto to bokimaka na poto? Non, biso tovanda, tokomaki daya kovanda na poto. Kester azongaka kutu kini, atikaka biso na poto ti ayebisi biso: petit, bovanda, bozwa bamomi, bobota baenfant, bodéclare baenfant. Yango totikalaki, toboti baenfant, todéclara baenfant. Il était super cool, hein, King Et Kester. puis, oui. Et puis quand il venait souvent faire l'album This Is Me, il m'appelait, je venais au studio pour chanter. Mutakim bengaka studio te. Moi, j'ai chanté dans l'album This Is Me, preuve vani na This Is Me nazaka na nzembo. Biso tozalaka ba première musicien na kati ya orchestre. Oyo bazwaka ba valise na bango, batindi yango na Kini. Vous comprenez? Merci. On était de premiers musiciens na kati ya orchestre Victoria na Poto. Nga na master na nga Pichu Kimana. Ke tozwi mpe na bavalise, totindi yango na Kini, toyebi deyake tookende, topeye mpe bakar. Nga na peya odi te te, Jilo Nzao apeya ml. Evala moto ayebisa biso abi: petit, bopema, so boke lelo, petit na nga, avec bakar ekoda ye. Bobota baenfant, omoni bapasi ngiangi baboti baenfant, bamulu scanto baye bakuti bana, omoni bazwi badoki. Donc bosalaka le même, bovanda. Ntango na besoin na bino, na kobenga bino. Victoria, c'est moi. Ata nake Chine, nga moko nabeti na bachinois baba Victoria ebeta na Chine. Maloba Emene, je le respecte jusqu'aujourd'hui, maloba Emene. Nde otikalaki na mikili, en fait nde botikalaki na mikili. So avant, ntango tobeti kutu Olympia, tokendaka Canada. Bato mingi bayebaka kaka kende Victoria eke Canada, eke epanzana na Canada. Tobeta na Toronto, tobeta na Ottawa, tobeta na Montréal, tobeta na Québec. Oyo lelo bato bango ondire toke Canada, toke Canada. Biso okendango ntango ezalaka vrai, omona minake no okomi Toronto, lingala ezalaka te. Aujourd'hui na Toronto bato mangala bakoma. Biso okendaka Toronto wana mpomona bato ya mangala, fo okende na baOttawa, okende na baQuébec, okende na baMontréal. Nga navanda na pala ve na nga Jonas Mbese, grand frère ya le roi de la forêt. Wana nano kutu na ye mama bawenge te. Ve na nga Jonathan ya Jonas, grand prêtre na kati ya Montréal, ve na nga. Ozo comprendre? Donc tosalaki daba soki mpona kotikala ata na mikili, nde na nga natikala ata na Canada. Ozo comprendre? Toyei kozonga so France mpo tozonga Kini. C'est par là evala atikala biso na poto. Ok, c'est bien, ye moko atikaki bino, mais vi azoya, bozokutana, bozalaki kaka na babonne relation parce que atikaki bino volontairement. Mais nini esalaki ke vie abeli na kati ya bamikili, bino mpe boza na kati ya bamikili, mais bokenda korendre vie visite te? Oyebi nde te, mikili ezalaka ndenge na moko na kisasa te ke moto azobela, bozokende kotalaka talaka talaka ye. Eso oyebi ke na Angola, so moto akobela, bakende kotala te. Ezalaka na boketala moto, botelemi barrière mosika, botele mosika na mbeto boye. C'est ici au Congo qu'on rentre à l'hôpital comme on veut. Emene azalaki baisole ye, donc moto akokota kuna te, moto akokota mpo amona ye. Donc c'était peut-être Guy Kimvula ou bien bana na ye moko. Donc c'était pas que o musicien ka atela ye aye aye, non. Non, ezalaki Mais on autorisé était tout le temps, heure moko tozwi ye, heure moko répondeur, heure moko bozwi ye. Ntango nayaki kozwa ye, ayebisi nga abiyaka na maison Alford. Nauta Belgique, naye ti Paris. Na Paris nazwi su train, nake na maison Alford, nazwi su bis, nake tala ye place azalaki na maison Alford mpona mwa baphysique et tout et tout. Wana 2000, 2010, tovandi na ye siko, bazo expliquer ngai comment c'était et tout et tout. Petit na nga, ça va, tala boye, tala boye, tala boye. Mingi bakoleka, mingi bakoloba, matikela ye bango parole te. Moi, il m'a parlé, on a parlé. Dernière conversation ezalaka na maison Alford, na hôtel, 2010, auti opit. Wana dernière conversation ya fara fara. Topemi boye, nga na ye na hôtel, nga na ye tovidaka, abeli nga 50 euros. Naye kozonga Belgique, pampampa, nayezwa baproblème, nabenge na se retrouve na Kini. C'est lui encore qui a envoyé docteur Dekana, il est vivant, oyo azalaka na Victoria, docteur Dekana Tulantu Jesali. Abengi Dekana, abi: "Dekana, petit Ronaldino aza na Kini, bokende kozwa ye areprésente nga na matanga Seigneur Rochero." C'est Dekana qui est venu me chercher na hôtel nazovanda. Nakei koreprésente Emene ya na Victoria na matanga Seigneur Rochero. Donc nazalaka kaka na Victoria. Ok, voilà. Mais toyokaki vieux atikaka testament. Oza courant ya testament wana? Wana komemanga na carré wana te, carré moko ya longtemps longtemps, en tout cas okotisa. Oui, parce que oui, il y a longtemps, c'est l'histoire. Non, nga mpena nasukota na testament te, parce que testament mingi oyo biso toyoka eza kaka bamusicien na nga bayemba miziki na nga ndenge balingi, ocomprendre, bainterprète banzembo na ngai. Nasalelaki yango mpo na nga moko te, nasalaki yango mpo na bapeuple congolais, bato bayemba, bainterprète. Le reste ya testament, makambo mosusu, ça, je sais pas. Ah d'accord. Eloko oyebi te, nakotuna mpango te mpo oza na réponse te. Ok, mais retour na yo na Kinshasa, refoulement na yo, elobamaka baversion ebele. Bato mosusu balobi Bobi asentaka trois femmes à la fois. Et quatre émissions. Mais pourquoi tu cries? Quatre émissions, quatre émissions, quatre. Non, c'est pas possible. Nasentaka. Asentaka trois basi à la fois, esala désordre. Yango esali ke baparent ya basi wana bakendaka kofunda nde barefoule. Bon, les autres ont dit ke eza affaire ya kicombattant nde esalaka ke barefoule. Lelo tolinga oyeba version ya retour na yo na Kini. Na obeta yango te, parce que nga na danger, nga na danger. Est ce que oyebi bato boni barefula bango na Poto, bayakini bamito ebeba bango? So omoni bango bondima te. Mais quand je parle de refoulement de Ronaldino, batalaka nga nde nazalaka, batalaka nga nde navivaka, batala esika navandaka, batala mpe parcours nasali. Nalakisa na monde que je suis un artiste musicien. Nayekini bu, nabimisi nzembo, nayembi Kester hommage bu, nabimisi choix, nabimisi album bu, nake Wenge. Wenge bu, transfert le plus cher quartier la terre. Donc ça veut dire mosala na nga nde yango wana. C'est ça qui m'intéresse, mon travail. Le reste de toutes les choses là, ah non, ça me convient pas, parce que aujourd'hui bano natikaki na 3 ans, j'ai fait 10 ans déjà ici en Afrique. Ozo comprendre? Quand je dis Afrique, nakendaka Kenya, nakendaka Mali, nakendaka Afrique du Sud, nakendaka Angola. Ozo comprendre? Tu t'imagines, Ketia azalaki na 6 ans, aujourd'hui Ketia, elle a 16 ans. Sumigler, il avait 2 ans, aujourd'hui Sumigler, il va avoir 13 ans, tu vois? Ado Cayenne et Kerolis, wana tu bana. 4. Bana nga. Surtout ba âge na bango ekende mwa ndenge moko ndenge moko. Kasi nabuta na deux femmes, mais nasenta bango te, nabalaka bango. Ah bon? Nga naza demulu, nakobala 10. Bafier nango. Nga naza demulu, nakobala 10. Père nanga azalaka na bango 8. Nabi teke nakobala, nabi nakobala 10, mais eza teke nakobala 10. Voilà. Tout le monde a piste. Je rappelle aux mélomanes qui est sur ce plateau, je suis avec l'artiste musicien Bobby Ronaldinho de King Kester Emenea, le victorien le plus fier. Lelo tosola bongo na ye, bino bato bozana ba question ebele ezanga ba réponse, ba rumeur et tout. Voilà, lelo bozwa ba réponse ya ba question na bino epai ye moko Bobby Ronaldinho. Et Bobby Ronaldinho, na album This Is Me, oyembaka? This Is Me, nayemba nzembo Adolphe Mozitu, et puis nayemba Jija, et puis natia mpe na nzembo kodondede kodedede mbokenke imame yeyeye mama imen yeyeyeye mama tonton change na kati ya This Is Me. This Is Me, natia nzembo kutu ya mobimba. Mais ngebima na nkombo na ngai te, ngebima na nkombo ya Kester, parce que abotolaka ngango esinga di petit, nazwi champ wana, esinga nazwi champ wana petit. Mais lelo King akenda, atika bino. Yo kutu wana nzembo mobimba na kati ya album wana, bolandelaka te mpo boyeba? Te, non, nga mona aza na makambo ebele. J'ai mon album qui est au studio, je cherche le moyen pour sortir mon album depuis Kasa Yemba Silisa. Et puis Itrala Ibrator pa ya toyemba nzembo ya Didi Yamba Easy Solution, Archange et Peuple asa yemba da na kati ya Devoir, toyemba vena biso Sony Richie azalaka na Suisse. Donc bato baza na banzembo na album, bango mofashe baza na album na bango efe ebima. En tout cas, Dizzy Smith otika wana maboko ya Mais mwana ya Emenea na bafimiko. Et puis voilà, aza na famille. Dizzy Smith, c'est pas nos problèmes, biso te. Eza su na point na nga te, carré na nga mpe te. Wana eko mpena makambo bafamille basala mambo wana. Soki ebimi, ebimi, ebimi mpe te, chikicha chikicha chacha, biso yo tovandi. Soki ebimi kitoko, soki mpe ebimi te, kaka bango. Mpo mama tolobeli yango trop, ekomoko mondike toloba trop. Alors moye toloba su trop eza te. Mais soki ekebima, ebimi. Soki ebimi mpe te, chikicha chikicha chacha. Mais boyeba bango ke bafanatique ya Emene ya partout dans le monde bazalaka na besoin ya album wana Dizzy Smith. Jusqu'aujourd'hui, on attend. Ok, mais nayoki outi kotanga bakombo ya baartiste oyo osali na bango bafeaturing awa. Et dernièrement namonaki yo osangisaki vraiment baressortissant ya Maison Mère, badiego. Galilea. Banini, baressortissant ebele. Idaya, Idaya, faux idéologie. Nazwaki idéologie ya kosangisa bamaster et puis mpona kozala pressé te na vie, je me suis dit que non, nazala lokwa ngam. Nazwaki idée natikala nanga fondateur, Jenny répondeur à tout là, président Satellite Starkis, vice-président, designer azalaki wana, et puis Bobi Ronaldinho, fondateur à vie jusqu'aujourd'hui, même si orchestre yango ezalaka susu te, ngai natikalaka fondé. J'ai mon directeur Patrick Eseko, jusqu'aujourd'hui il m'appelle Allo Fondé. Il y a même des musiciens, quand ils m'appellent, ils disent toujours Allo Fondé. Il y a que les fondateurs qui ne peuvent pas changer, on ne peut pas kolongola ye na boulot. Ozo comprendre, kodéboulonner Fondé esimba te, parce que Fondé atikalaka fondé. Yo moi, ntango Wenge ekabwanaka, kabwanaka, kabwanaka, mais ntango bato osangana mpona mama Duchabi, moto azongi na poste na ye. Président ye kaka président, trésorier mpe ye kaka trésorier, fondateur ye kaka fondateur, vice président mpe ye kaka vice président. C'est ça. Nazwaki idéologie wana mpona natalaki bamaster oyo toyema na bango album Formidable epai ya Werrason, le roi de la forêt. Place bakenda eyebani mpe te, mais motu na bano ozala ne mingi ezalaka Jenny. Tobandi idéologie yango na ye. Ntango nabeteli ye, ah, aza suka na bula ye mpe abengi designer, nga nabengi Satellite, et puis idéologie ebandi nango. Mais loko eza na bato mo bavandaki quelque part, babike bakokisa 6 mois te, puis bazalaki na bagwa ekoka mpe 6 mois te, 5 mois kaka et demi, bout désordre moko. Bopanzani. Mais heureusement, mutu na mutu agardaki projet na ye na studio, parce que tokutanaki, me mutu azali na Satellite, azalaki na makambo na ye, azosala nzembo na ye Facebook. Ronaldinho azali na makambo na ye, azosala bafeaturing na ye, et tout et tout. Allez, ntango epesi bongo, mutu na mutu azongi kaka na kati ya chambre na ye, abimisi oyo aya bando kosala, bando continue nzela na ye, mais la famille reste sacrée, voilà. Ok, bienvenue Mangani, l'Autrichien de valeur, Jenny Queen Masanka, Tessali. Bobi Ronaldinho, tozo continuer. Ba question eza vraiment moins ebele ya. Ba question eza moins ebele, ceux qui ont disposé vraiment temps. Toluka toyeba po toclore non histoire ya Victoria, to évoluer. Ba Dream Time, Dream Band. Boela nini na Joli Mubiala? Non, rien du tout. Wana père aleki na biso propre direct, aza professeur na kati ya université. Ils doivent beaucoup du respect, ils méritent beaucoup du respect. C'est le petit frère direct de Meni Akester. Soko manqué Joli Mobia, ils ont dit manqué le pauvre V Sobrai, paix à son âme. Ils ont dit touché V Morgan, ils ont dit touché V Zako to V José Mobiala. Ozo comprendre, to touché ya mami oyo torespectaka mingi. On respecte Joli. Nango amanqué Joli respect, moto akomanquer vie Joli respect aza te, parce qu'il est descendant ya Emene ya propre et direct, makila moko, voix moko, figure moko, tête moko. Donc il faut comprendre. Ah ok, c'est bien, c'est bien alors. Et Namoni baquestion évident. Otalanga, non, il y en a plusieurs. Oza kitoko. Merci. Il y en a plusieurs. Bosaka nde lunette. Ok, merci. Neti yango mpenza bien. Merci. Sam Masakila. Featuring oyo osala na Fila Basele. Na osalaki barecherche makasi, hein? Félicitations, journaliste azalaka boye. Donc t'as fait des recherches pour venir, donc ozokende nanga vrai na ocomprendre te. Tobayi nanga baraji ya kula makambo ebele ebele, okende nanga ntina bamasakila esali nini nzembo? Pourquoi osala promotion nzembo wana? Tolobela. C'est pas ma chanson, eza nzembo ya Fila Basele. On avait juste chanté avec Fila Basele et Suzuki à Paris. C'est l'album de Fila Basele. Maintenant, c'est à lui de faire la promotion de sa chanson. Il m'avait appelé quand j'étais encore à Paris. On a chanté, moi, Fila Basele et Suzuki. Saint Masaki, là, donc, ils ont une vraie chanson. Clip, puis, dans jour, abenga, tout ça, la clip, non, pas benga, bon. On attend. Ok. Est-ce que eza parce que yo na Suzuki bozala na mwa ba genre mwa courant eleka mwa bien te quoi? Ne Suzuki, est-ce que nga na Suzuki courant koleka bien te? Wana aza vie na nga ya 16. Eh, Suzuki Luzubu 4x4, je te salue. Moi bavie wana. Eh, Suzuki ayemba danger na mboka oyo, aza grand frère na ngai, na komanquer respect na problème nini? Jamais je peux faire ça. Ça, je dis ça à la télé. Wana bayuma nde bazwa koluka ngenge, bamankaka bato mpo bazwa ngenge. Moi, je parle des choses vraies. Moi, je manque du respect à personne. À la place de oui, c'est oui. À la place de non, c'est non. Maintenant, nous les Congolais, on n'aime pas dire la vérité. C'est ça le problème. À la place de oui, non, c'est non. Je peux jamais manquer du respect à Suzuki. C'est mon aîné musicalement parlant. Même en dehors de la musique, c'est un grand frère. Ok, c'est très bien, Bobby Ronaldinho, c'est vraiment bien. Et dans un an, moi, qui na poto avant, na posé une question encore il y a 2016, hein, ça date déjà de 8 ans. Nini esalaki okóma combattant, otikaka musique? Mais méchant mboka ti wana, nabeta yango mingi na masolo ya politique. Oyo eza politique te. Ah, tobeta musique. Soki osalaka émission ya politique, oveni na koexpliquer yo. Moni gouvernement ozomona. Lelo mais musicien. Ngai naza musicien, naza politicien. Lelo so bomona Kabila longwa, Félix akota, seno tobunda mpona mboka oyo, mpona alternance esalama. Nu mais bato baolia lelo eza bato ditokata no mambo ya politique, todina musique. So olingi politique, jour on venait na koexpliquer au vrai. Uniquement politique. Politique, et puis na koexpliquer yo nde place tozokende, place tokokoma. Ok, wana vision. Oh. Bobby Ronaldinho, mais tu es toujours combattant? Jusqu'aujourd'hui, nga aza mwana ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Biso tobanda UDPS, bapère na nga bazala na UDPS, bave Mulamba na kati ya UDPS. Donc nga ve Chichi, donc amema nga ve Chichi Tshisekedi wa Mulumba, père. Sérieux, boza baparenté ou comment? Non, bagarre d'esprit. Père na nga Limulu, moto ya UDPS. Ozo comprendre, azalaka na ve Chichi na mama Marthe. Mama Marthe Kasalu, ozo comprendre. Hey, 2011, bon, tobeta yango jour ya politique. Là, on parle de la musique. Et déranger à côté non musique te, hein? Eloko te, eloko te, parce que ça peut arriver aussi un jour comme président de la République. Ça peut arriver. Espéraka. Ebongo lelo sikoyo Félix aza président, notre président Fatshi Béton, il était avec nous tant que des combattants. Vous comprenez, nous, on était des combattants. Tobandaki kobunda mpo na mboka, tonobunda mpo na motu te, tonobunda mpo na mboka. Mais vie na biso, tonolinga zwa pouvoir, ezalaka Tshisekedi wa Mulumba père. Oui, le père. Vous comprenez? Parce que 2011, c'est lui qui avait gagné l'élection. Babelge babangi kopesa ye, bapesi yango Jikaka. Yamoni Jikaka alakisa bango ke dibwa bayuma na olakisa bino ke bokosaka na ozongisela yango kaka mwana na ye. Un tabou, alternance esalami. Félix, Joseph Kabila apesi pouvoir na ogagné élection, na ogagné te, mais président aza na place, efa ndima kaka kopesa, parce que bato mosusu mpe agagné mpe élection, président aza na place, aboye. Ah oui, hein? Aboye, abi te, ye te akozwa te lelo. Donc c'est que ezo comprendre, mais na motema ya Joseph Kabila, parce que tofinga ye trop, toloba na ye trop, mais lelo aujourd'hui eloko asalaka alternance wana elava ye. Mais sikoyo ntango biso moko sikoyo lelo avec Fatshi Béton na pouvoir, tobunda ye mpona baaffaire yango, seke fo tomona makambo ya kitoko, mama malamu. Yango na biso ke fo na émission ya politique mpona expliquer sikoyo tozomona ya malamu to tozomona ya mabe. Réponse nango na émission ya politique. Ok, Bobi Ronaldinho, retour na yo na Kinshasa na 2016. 2016 te. Non, après retour na yo na Kinshasa, c'était en 2010. Eh, 2010 te. 2010 nga nazalaka na mikili, 2011 nazalaka na Poto, 2012 nazalaka na Poto. 2014. Otala nde mpe na moni ozwi recherche. 2014, 2014, voilà. Voilà, mais l'histoire dont je vais parler, c'est l'histoire récemment en 2016. Après retour na Kinshasa, na JF Ifonge. Tolinga vraiment toyeba problème wana ezala nini? Ah bon, moni wana olingi okende nga bahistoire internet. Non, yo nde oza mieux placé ya koexpliquer biso qu'est-ce qui s'est passé exactement. Ebi, il y a des histoires qui sont Parce que passées. Atosolola Bobi Ronaldinho. Il y a des histoires qui ça date. Je n'aimerais pas parler de ça. Tu sais par rapport à quoi? Moni ti JF Ifonge a mosala Nzambe nde toyebi. Mais il est aussi musicien comme moi. Tokoma mpe nga mpe lobi nakoma mosala Nzambe, nakokoma mpe ya vrai, nakokoma nanga mpe ya faux. Oza comprendre? Siko JF Ifonge, ntango nakoti Quartier Latin, asali video moko azoyembelanga nzembo Bobi Ronaldino okabi motema na Satana, Blana Mosaka ye okabi motema na Satana. Blana Mosaka, je te salue. Mikolo moke bozokufa ye. Namona bato batina babi Ronaldino babi bozokufa mikolo moke. Nga nabi me soki aza mosala Nzambe asolo, amoni ke ndeko na ye akabi motema na Satana, azokufa kala mingi te. Pourquoi pas chercher son numéro, l'appeler au téléphone? C'est des pasteurs en ligne oyo baosala babase na bango, parce que moi je n'aimerais pas tarder na makambo ya bakombo ya bato neti ba JF amosala Nzambe. Ngai nabengeka mosala Nzambe parce que la Bible nous dit: ne jugez point. Moi aussi je suis chrétien croyant. Même bango, même baDenis Lessie, na jugaka bango ti nabengaka bango kaka bapasteur basali na Nzambe, bayeba kosala mosala na bango. Ozo comprendre? Mais ngai na Poto natikalaka kokutana na ye te, natikalaka mpe koyebana na ye te. Natikalaka kokutana na ye te, natikalaka mpe koyebana na ye te. Ozo comprendre? Mais quand il fait ces trucs à la télé, moi aussi je regarde pas, mais il y a les gens qui m'envoient des fois: tala JF alobi boye, tala JF asali boye, tu vois? Donc nzembo wana nde dérangeaki yo quoi? Non, kodéranger nga kutu te, mais namonaka aza mosala Nzambe. Neti yo, numéro nango ozwi yango wapi? Peut-être ka sur les réseaux obengi ngai et puis namoni mpe Parfum de Femme abengi. Parfum de Femme, j'en suis bavouidi, je te salue, maman, mwana maman Henriette. Tosali émission biso oyo tosala. Donc na aide Ronaldino akokende pa Kofi te, akabi motema na Satana mpo ye awuta kuna. Akoyebisanga me Ronaldino nde oke kuna, kuna ezalaka boye boye boye, keba. Aide mpe ndeko na ye, mais mettre ça sur les réseaux et chanter sur les réseaux, eza mpona kocréer baactualité, kocréer babuzz na bango. Ozo comprendre? Moi je préfère que baactualité eza ebele na musique. Lelo nde tovandi awa, c'est que émission namoni esa une heure de temps. Mpona mwa da ndenge ekokende, bokataka yango de to ezalaka moko, parce que déjà awa tokende ya ba une heure. Ça me fait marrer, hein, nzembo wana, mais eza bon, naseki kaka na cadre ya ko amuser galerie. Sikoyo ngai nalongwa Quartier Latin na daya, nakomelaka ve na ngai Rwambo Quadra Koraman, papa na badidi na badelpirlo, nakomelaki, arépondaka nga. C'est lui qui sait ses raisons, hein. Oh, alobelaki yango bien. Yango nalobi kasi te bapesi grand prêtre Quadra asombela ye nga mini Maurice, bango babiki bapesi nga cercueil. Siko cercueil yango natambolaka nango, nakufi nango. Ozo comprendre? Bato tu bakoda ye. Pasteur Baruti, pasteur Baruti aza pasteur Baruti aseni atongela Nzambe mama na etonga ya danger oyo mpena kokufa te, fa kozala ata 120 ans. Mais grand prêtre Baruti mpe ya son âme, papa na biso Baruti akei. Et puis eloko ekamwisi bato, ayebi kalingi ada ye, mais la Bible nous dit: personne ne connaît. Eza na sire, eza na livre Marc, kozala na Marc 13 32, biloko comme ça, mpona alakisa bato ke natangaka mpe Bible. Mo napesi na verset. Donc personne ne connaît ni jour ni l'heure, ni les anges dans le ciel, ni les fils, mais le Père seul. Mais biso tomoni bavideo ya papa Baruti, il parle de ke mosala na ye kosala ekoki, sikoyo nazokende. Ah! C'est que Bible sikoyo na akomaki yango Marc 13 32: personne ne sait ni le jour ni l'heure. C'est que pasteur Bauti akomi Nzambe. Papa Wemba mpe alobaki yango ke akokufa, amona on dirait ye akokufa na scène. Ake mpe Côte d'Ivoire, Papa Wemba scène, akufi na scène. Totya ye kota banani sikoyo? Ye mpe ntoma. Ne juge point, totalaka nde tozodi. Bato bajugaka ve Rambo trop ya Koffi Olomide, bato bajugaka ye trop, mais nga nayebi ke akozala peut-être le seul mission akokisa 120 ans, même plus. Ah bon? Je te dis. Et pourquoi? Parce qu'elle est trop turée, on lui tire dessus trop, on lui tire trop dessus, on parle trop du mal de lui. Mais quelque part il fait des choses bien, mais personne ne parle de ça. Soki bato ya bongo, Nzambe abatelaka bango ba 120 ans. Tu sais combien de personnes oyo bazalaka na Koffi nde babika azokufa kala te, akokufa 70 ans, akokufa ye wana azokende 80? Ah, c'est bien, Bobby Ronaldinho. Qu'est-ce qui t'a poussé à quoi intégrer Maison Mère? Nazwaki appel ya ve na ngai Pacho Panda, que je salue, le plus grand conseiller Pacho Panda, qui m'avait appelé: petit, oza wapi? Nabi président na palais. Abeki ke kuna bazamba banyama bakimi. Ngai banyama bakimi nde nini? Moto akokima te, parce que Emene alobaki mopaya akoki kosomba zamba te. Emene alobaki, petit frère propre Ngiama, le roi de la forêt, mopaya akoki kosomba zamba te. Sikoyo na ye navandi boye, ayebisi nga me kuna bamusicien, donc bulu yeke ekoti wana. Le roi de la forêt akendaki États-Unis na Nicodème, bato batikaki na Kini bafâché, batade bafâché, Miel pas fâché, mais apesi figure baebwalo te, batutu bafâché wana. D'ailleurs eti alongwe ente, bamisi batikaki na Kini basali nini? Balongwe, baOlivier balongwe, bato balongwe longwe wana, epesi déséquilibre. Esengai sikoyo biso mpe toya nde to nasololi na ve Pacho. Ve Pacho abengi le roi de la forêt en direct na États-Unis. Tosololi na téléphone: petit, est ce que toza na bachamp na bino? Na bachamp, est ce que Maison Mère pena koyemba na bino? Koyemba, c'est bon. Ntango tozoya, oza Ronaldino ti oyo apresente valise na yo na biwi na oya wana, bavene na ye na présente valise na la samba tombe kao. Miel de choix ya boye, boucle chenge, Miel akweya na leka public, emata na podium, pam, na kota orchestre. Sérieux? Baza bakati ya. Mais il y a des images, battle Ronaldinho contre Wangila, parce que niveau na obetela Wangila, Miel ayoki mawa. Miel abi otenga monaka esimba Ronaldinho na Gumbai, Miel aya boye na benda Miel. Morote. En chantant femme de makofi na chant, bato bakota batala test bi Ronaldinho, bakocomprendre mamu nazoloba. Hey, hey, Miel de Son, tikanga Bobi Ronaldinho naloba. Soki moto afingi, eza kaka nabeta na Maison Mère te. Lokola nalela ya Ngiama, nakoki mpe kobeta yo soki yofingi Igwe. Beta ye, beta ye, pin don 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 din clin, podium plein, babemanga na Chipoi. Nakozala peut-être parmi deuxième musicien na Wenge oyo ayosala test, akati rep na chant. Bercy akata yango na animation, Ronaldinho akata yango na chant. Oyo akotya tembe, atya test ne na Wenge. Veut dire rep esili. Rep esili na bina te. Le seul chanteur aza test na Wenge abina te, ayembi kaka, bomi public na chant, rep ekatani, bato plein na podium, mbongo. Mais nini esalaki kolongwa Wenge Maison Mère? Ezalaki bamanque ya paiement? Ozalaki à l'aise te? Nazwaka salasala, na voyageaka, nabeta grand concert ya danger, ngai Jenny na Chinois na Jamaïque na le roi de la forêt. Jamaïque kuta ata animateur mayembaki. Toke Kenya, festival Koroga, mama na ndule, festival Koroga eza bato ya Maison Mère bakota batala. Tobeta na Zimbabwe, na Harare, bakende batala, plus de 3000 personnes, plus de 300 000 personnes, mama na festival à danger, hélicoptère wana. Miel de Son akoti, atie minduki ne mibale boye, nga na akota na oyaka na yazgomaka bayanke, blague te. Maison Mère danger, tobimisi Formidable, danger, esuka nango. Nzembo nango. Suka nango. Mais suka nango ekenda wapi? Suite eza nini? Esalama ndenge nini? Mais eza biso te, eza Papi Kakol nde alingaka bachanteur, bahomme fort te. Naloba yango mbana mbana, kotanga kaka nkombo na ye, nakokende gauche te, droite te, na omarcher te. C'est Papi Kakol moto alongolisa nga na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Azwa bavideo ya lokuta, amonta na nkombo na nga na bapeti na ye, atia yango na baréseau, atindeli yango le roi de la forêt, atindeli yango Golf Kizola, bapanzi yango. Ah, yama. Bafanatique yango bamofinga nga na makambo ya lokuta oyo nayeba te, nasala te. Tout ça, c'était parce que Ronaldinho, il est fort. Ronaldinho ayembi nzembo Cour suprême d'amour, nzembo ya Igo Sente. Nzembo wana nde Ronaldinho ayembi yango, eza na succès. Avec Ronaldinho, avec Igo, baosala gemo ya force. Il faut to déstabiliser nzembo wana. Départ à Ronaldinho, c'était ça. Mais ye aza musicien te. Nani? Aza batteur, Kakol. Non. Lui, il aime bien avoir des faux chanteurs oyo bayaka dichar, on dirait pesa pesi, pesa pesi, fukama fukami, tokama ya toki. Il y a des musiciens qui ont intégré l'orchestre Wenge Musica Maison Mère, bazalaka na ba 14 ans, bazalaka na ba 16 ans, bamona makambo. Parce que yo ozwi nga na koma da père, omonisanga makambo bana 13 ans bamonaka, nga nayebi da bafaire, esimba te. Ah, Ronaldinho atimba trop. Donc ils aiment bien le musicien ya di babambi yo combien dipesa ebi De Gaulle. Lelo De Gaulle aza na poto, kutana na De Gaulle, ebi De Gaulle oyo aza epa Ferre, napesi bambote, aza na Paris lelo, mpo monaka vie ya motu banégligeaka yango te. Moi De Gaulle, De Gaulle amona grand film. Nga namona place De Gaulle azwa de makofi na tolo na nsima podium likolo ya 20 $. Nasala eloko. Je dis ça, il est vivant. Nasala eloko ya ndenge wana. Babambi ye 40 $, makaba azwi 20 20 moko pa kupra, atindi baya kozwa. De Gaulle, mais nasi napesi 20 no 20 no oyo ngai mpe nafuta ata car yo sakana sela yo Fally. Fally ya kozwa, Fally aye kozwa yo wana bana otangelanga makaba papa. De Gaulle aza na poto lelo, demande ya De Gaulle devant moi comme ça. Nga mpe nazwaki. Pourquoi bayaki epa na nga te? Bayebiki oyo kisimbi ya navandi da na tie da figure de mo mpo mvene umaka, donc figure ya mbwa emomonaka face wana nini apesi face ya mbwa. Mon Dieu. Moni face wana face ya mbwa sikoyo. Donc moyen vene eza te, mona lwe grand mbangu ente sikoyo balinga sikoyo bato ya babotola zwa eto baRonaldino, baJeni osala mamwana te. BaRonaldino na baJeni mamwana osala yango te. Atula. Oya te neti Jeni su moto ya motu akeno mabe, ozo comprendre? Mambo wana ekenda ndenge wana, yango namoni esalake il faut tolongola ye. Président ayekaki ne te, président mpe ayebi ne te. Président bayelaki kaka basango, bayelaki kaka basango. Sikoyo lelo oyo sikoyo mawa trop. Donc voilà. Masolo elala à cause ya makambo wana. Mais lelo oyo, je regarde, quand je regarde, je pleure. Quand je regarde, je pleure. Je regarde, mais qui est le chanteur maintenant aujourd'hui dans l'orchestre? Qui est le chanteur aujourd'hui? Il y a Dinara, oui. Nasepeli na moi designer azongi. Voilà. Qui est le chanteur aujourd'hui dans l'orchestre Maison Mère? C'est la question. Oye pena bo débarquer. Ah, bana Wenge. Toyebi nde Wenge tolingelelaka. Oye pena boye débarquer, molati vrai boye, mpati ya dongi Weston na yo, bokiti boye, opesi panique. Ozo comprendre? Lelo ekoma donc ntina mpe ntina te. Yango tozelaka album moko te ya le roi de la forêt, grand prêtre Eliko Nzinga, ye moko ayembela biso ndenge ayemba baBlandine Pemba, ndenge ayemba barendez-vous manqué. C'est ça qu'on attend. Aigle Royal Kolozala, je te salue. Bambote na yo, babi Kolozala, Kolo Mabele, Aigle Royal. Bobi Ronaldinho, oyaki awa, oganga, otia makelele, oke Quartier Latin, Koffi Olomide asombeli yo mutuka. Et tomoni deuxième volume ya album Légende ebima, toyoki ata place moko te opposé voix. Mais eza orchestre na nga te, eza orchestre grand prêtre Quadrat, eza oka équipe. Ye moto ayebi place azoplace, place azobetisa. Soki azobetisa bien, bino bato bozoyoka musique ti bebika te. Abetisa, asalaki classement bien, toyoki. Ati osala classement moko awa, abimisi nzembo moko mikolo oyo awa, abetisi des joueurs, azwi joueur moko na équipe mosusu, ye mpe azala na équipe na ye, Fabregas maestro. Abetisi mpe na joueur moko abetaka na kati ya Real de Madrid. Mais sikoyo nzembo yango ebimi, sikoyo nzembo wana so batiaki yango Ronaldino na Blana bayemba, ça allait donner quoi? Parce que Fabregas azoyemba deya baalbum na ye, ayemba deya makambo na ye, baoyoke déjà. Okobenge lelo boyemba na bino, bien sûr, Fabregas et Koffi Olomide, bien bien, Fabregas et Koffi Olomide, bien. Mais soki otiaki nzembo wana Ronaldino na Blana bayembi yango, botieni mama si, oh! Nini esalaki olongwa Quartier Latin? Non, j'ai réfléchi à ma carrière. J'avais déjà fait au moins une année, 3 mois. Studio te, eloko te, navandi kaka, navandi, navandi ntina yo tala na bi bon. Mpiaka eleki trop, crise eleki. Donc so oza mpiaka, il faut ozelaka ye moko grand prêtre Quadra pe solar. Soki grand prêtre Quadra pe solar te, place ozwa lar eza te. Ke obenga lo Sandra Kazadi, rien oya te. Mais bawenge wana mpe ba le roi de la forêt ezalaka omona Wera apesaka ne biso mbongo te. Mais Wera ana bato mona minaki obenga mina boye Guy Malela 1000 ye. Obenga Junior Otunga 2000 ye. Ozo comprendre eloko wana? Ovanda mina boye obengi te. Mais Trésor Onema ye moko abengi, atindi. Ozo comprendre? Donc différence wana yango nde ekosala sikoyo genre que non, okomi kovivre on dirait na motu moko kaka. Si tu as un problème, tu dois aller voir seulement les grands prêtres Quadra. Parce que ozoyemba mpe tozobwaka bato te, sikoyo tu dois vivre comment? Okomi on dirait bloqué. Parce que nga kozala bloqué nakoka yango te. Moi, je suis pas vraiment habitué. So otuni bato babetaka na Wenge, tuna ata ba Dr Pichu Musungu, badirecteur na biso ya Wenge, tuna bango baye soki en aucun jour nga Ronaldino nakenda na palais le roi de la forêt kosenga la. En aucun jour nakenda na palais ya grand prêtre Quadra kosenga la. En aucun jour nakenda na palais ya Kester kosenga la. Nga asengaka baprésident la te. Je me bien ke nazwaka salaire na nga, mais nayembaka mpe nabwakaka bato na nga. Ozo comprendre? Ntango nabwaka bato na nga, yango nde esalaka no musicien azovivre, azofaire tourner. Donc c'est ça. Mais quand vous chantez pas, vous êtes là pour interpréter. C'est bien interpréter parce que chaque fin du mois, vous êtes salarié. Mais par rapport à votre talent et carrière, beauté, quand yango moninga na réfléchissaki, na boya kobebana na mutu. Na finga mutu te, je me suis retiré. Et banda ko ndike na vana na palais na kanga ba champ. Mais tant na bandi ko kanga ba champ na moni e umeli sur 3 877 milliards de chansons na kanga 7. Na mona kango eza moke. Ya moni na vanda na nga na palais. Mais na nenga faute. Nakomelaka grand prêtre, arépondaka nga wana père na nga. Donc voilà. Ah ok, c'est bien. Pour vos mariages coutumiers en Europe, précisément à Paris, pour vos collations, matanga et tout, bino bato bolinga osala mwa moziki ba uniforme, Dani Kalaka aza wana, les grands couturiers du moment. Dani Kalaka, so boza na posa ya otonga bilamba dans libala no mpenza evanda, luka Dani Kalaka, vous ne serez pas déçus. Bobi Ronaldinho, aujourd'hui soki bapropose yo ozonga maison mère, est ce que olinga? C'est trop tard, c'est trop tard. Deya makambo na olinga na Wenge basalela yango bato te, esimba te. Ta deya nakendaki transfert le plus cher na Quartier Latin, grand prêtre Quadra apesanga 10 000 $. Nazwa palais na ma campagne, place yo ye awa, asombelanga mini Maurice navalaka ba 7500. Transfert wana apesela yango 10 000 $? Vie na nga, bomona yango te. Ezaka contrat. Yo mona yango na réseau te, omona te, c'était en direct. 10 000 $, 7500 mini Maurice. Dis-moi aujourd'hui, so nayebi ke bon, naokende nazonga na Wenge, est ce que bakopesanga 7000 $, ata 10 000 $? Le roi de la forêt opesi te, ayeso di pe toza Wenge awa. Soki oyo kozwa, effectivement kozwa na demande ya bana ya Wenge, bakosala yango plus, ozo comprendre? Mais nga sikoyo na minute oyo kozonga Wenge eza impossible, eza impossible, eza vraiment impossible. Namona nde tozala so makila moko te. Déjà on parle pas, tokozaka te. Ah bon? Vie na ngai Quadra kutu, grand prêtre Koffi Olomide apelanga car suka nango nateki car, nalongwe mpe orchestre, mais nakomeli ye pas répondre. So nabengi, ayambaka. Mais en aucun jour nabenga bato mosusu bayambanga, bayambaka te. Mais motema Quadra eza ya bato nyonso te. Yo mobeti lisolo ke tolongola moko idéologie wana, yo longo ozongisanga kuna. Bobi Ronaldinho, tokomi na biso koshite sikoyo. Bobi azosala nini? Bobi Ronaldinho aza na studio. Tosi tolobaki yango awa, na studio naosala album na nga Devoir. Nayembi na Déplique Pomba Nuance. Bomba bomba nde mabe, nabimisa mwa moke, nasi na le plaisir oyo nazopartage. Il est trop oh, bébé na ngai pa oh. Ça me donne envie de sourire ata nazali ngai moko. Soki nakanisi ndenge tozalaka na Junior Tunga, joie elaka ngai, esengo koleka ata moto oyo alie na loto oh, to azwi visa ya Schengen. Ata diplôme d'état ekokani te na bolingo chéri apesaka ngai. Wapo omona joueur akikera marquer biye moko, okoboma ngai awa. Explosion, explosion demina Déplique Pomba Nuance. Parfum de femme, oyoki Bobi Ronaldinho ndenge opesa makambo na Pomba Nuance. Suka. Namoni eza suka. Suka. Eza na combien de titres ya album? Eza na 4 chansons na afrobeat moko lokwa 5. Devoir. Oza un producteur? Mais na Congo, il n'y a pas de producteurs. Même les artistes, on est devenus des producteurs. On se produit seul. Tout foot à Barcelone, na biso. Donc, on vit dans ça. Et puis, dans le manager, moko oya oya kobimisa yango mpona kodistribuer. Voilà, il n'y a pas de producteurs. Bakosa bato ayo nasali label na oproduire, baproduisa nani? Bayuma. Bon, tala, il y avait qu'un seul musicien qui produisait des musiciens. Il était musicien, il produisait des musiciens, qui était Verkis Kiamwangana. Paix à son âme. Depuis Verkis akenda, nana soutenir ba musicien? Qui est musicien oyo nga Ronaldinho nakolongola makolo wana kita ye na pai na fc mutu na nga, album ekangami na studio, na besoin ya l'art mpona finaliser bamakambo, abimisi mpe 10 000, 5 000 apesi. Il y a des musiciens qui donnent l'argent qui est devant le caméra, mais soki tali na palais boye do, ata mai ekomela te. Ah bon? Mais devant le caméra, bayuma. Ah, Yann Kubaka alobaka makambo, napesi raison. Yann Kubaka, tu as raison. Te, mais Yann Kubaka aza na raison. Yann Kubaka oza na raison. Bayuma bapesaka bato kaka liboso ya caméra. Derrière le caméra, bato ya crise, bapauvre dans l'esprit. Naleli. Bapauvre dans l'esprit, bapauvre dans l'esprit. Naleli. Bayuma. Nous, on est des riches dans l'esprit mpo toyataka bayoji na biso, toyataka baweston. Mais peut-être petitesse na yo te nde ezosalaka epo oza mama na teti. Te, me nga na yuma te. Boni nazala ndeni? Pas midi chez quelqu'un, je suis chez moi, je fais ma vie. Mais dimanche naza na atmosphère na concert ya Papa Chéri, le père de la génération. Nazala na oza concert. Invité? Kuna bainvitaka bato te. Bato tu balekaleka wana, bato tu bakendaka wana, bake bayembi, bazwi balar, bake bafuti bapale. Nga mpe naza na problème, naodi mona Papa Chéri, naodeta ya Papa Chéri dimanche na atmo. Ok, Bobi Ronaldinho, nayebi te relation nini bokomi na Papa Chéri, parce que namonaki yo mpe dernièrement oleki na émission moko oencouragé Papa Chéri par rapport ya mambo nga nakoki alobaki. Koencourage Papa Chéri te. Papa Chéri azali, baza bapapa na biso. Mwana mutu na musique azalaka te. Ba bamaître na biso, baza baprofesseur, ba badeli konzinga, ba baicône ya musique na biso. Biso tosala lelo, Papa Chéri alobi mwana mutu na musique azalaka te. Avant, moi je disais quoi? Que je suis le fils de Kester. Mais quand Papa Chéri a dit ça, moi aussi j'ai réfléchi, nafungoli balivre, natangi, naye kocomprendre que oui, effectivement, tozalaka bana na bango te, tozalaka bana misala na bango, baboyi batravailleur na bango. C'est pour cela on est payé par mois, mais parent moko te na ndako afutaka mwana ela. Ntango tolongwaka na baorchestre, boyi bamusicien boni balongwa Wenge, bafinga Werrason. Mais lelo pourquoi bato balingi bakomisa ngo ndenge problème ke Ronaldino olobi nini? Nalingi biso bacongolais, bamboka oyo natali motu maleki na internet ya bimboka, bato ya mayele bakoki kokamba yango te, topesa yango bazoba, bazoba bakamba. Esozo comprendre eloko. Tala eloko motu wana alobi na internet, eza très profond, parce que bato ya mayele danger, ya danger na mboka. Me bana mboka ebanda, il y a rien qui change. Moto azwa ata décision mpona dollar nde ezomatela, lobi ezokóma na 30 awa, personne il parle de ça. Mais lelo oyo Ntongo Papa Chéri abike non, mwana motu na musique azalaka te, so na bino azonga na kati ya carré ya bana. Donc c'est que Ferre Gola aza mwana JB Mpiana, mpo auta na Wenge 4x4. Donc mwana suka ya JB te, babengaki mwana suka ya Wenge, c'est aza mwana suka ya JB Mpiana, parce que c'était JB Mpiana qui était le président. Parce que bana na ndako bazalaka ya papa, bazalaka mpe ya mama, mais mingi bana bazalaka ya mama te. Fo yeba yango, bana bazalaka ya père, parce que ata opesi mwana ndoi na yo masanka, ma ozalaka Mulamba. Mulamba, c'est papa, ozo comprendre? Ata opesi mwana nkombo Françoise Kingani, ozalaka kaka Masanka. Donc ça veut dire nkombo ya père moto alataka bana nyonso na kati ya famille. Tozwi sikoyo père, totie lokola président ya orchestre. Na bandi na Emeneya, na bandi na Emeneya Kester. Emeneya mwana nani? Mwana Papa Wemba. Emeneya, Redi ya Misi, bana ya nani? Bana ya Papa Wemba. Bamarai, bana ya Papa Wemba, tondimi. Voilà, Madilu Système, Joskik ya Mbukuta, bana ya nani? Bana ya ve na biso Lama Makiadi na kati ya Tout Puissant OK Jazz. Toke pa Pepe Kale, Bajuna Mumbafu, Bapapi Tex, Bave Dilu, bana ya nani? Bana ya Pepe Kale na kati ya Empire Bakuba, parce que c'était lui le président. So na bino continuer, bokolukela nga so baproblème. Je dois pas parler, eza idéologie. Bino mo bobandi yango ke non, biso bapapa ya baya, biso tobimisa baya. Oui, kobimisa bien sûr eza bien kobimisa, mais bana na miziki bazalaka te. Bana na yo na miziki, na bandeli yango lelo, eza banzembu na yo oyo ozocompose mpo lobi okozala te, okufi, tokotalanga bilongi ya bana wana olobaka te, tokoyoka nde miziki na yo osala yango. Moto ekebeta na babaffle, tolelaka Emene ya jusqu'aujourd'hui na badesi na bafimiko. Tolukaka Zoe Bela te, tolukaka Tony Sampaio te, balukaka Ronaldino te, toyokaki na baœuvre na ye. Donc tes œuvres, c'est tes enfants. Au lieu de parler que non, bana na ngai Bina File, bana na ngai Patrick Beckham te, tes enfants, c'est tes chansons, ce que tu composes. Quand tu composes des belles chansons et ça reste, même si tu meurs aujourd'hui, tokoyoka yo na banzembo. Al Pacino akenda, abimisa mwana na miziki te, mais Al Pacino atika album ti lelo oyo anthologique ebetaka. Oyo akosilika zoba, oyo akocomprendre abengi todéveloppe idée. Nalobi mabe to? Les amoureux de la bonne musique, bokende ko soutenir artiste et musicien Patrick Beckham oyo obeta le 29 na Iptown Geneva na Suisse. Mais auti otyanga méchant. Pourquoi? Patrick Beckham auti otyanga grand méchant. Na tozala na Patrick Beckham, ayebisi ngai bino Ronaldino naodie Suisse na ndule, ah, na ngai nazolo visa todie, mais na raisonne oyo na retard nga, mais okoraisonne nga na retard nde nini? Yo koraisonne nga na retard nde nini? Hein? Lei. Lei. Ah. Babonne chance na yo, mpo mikolo ekomi kaka système oyo bazweli nga visa, oyo bapesi nga visa. Yango mpe naokamwa, bazwili Ronaldino te, mpo na omona bazwili zwili zwili. Mikolo ekomi koloba mingi te, mpo oyo rate visa. Mikolo oyo ekomi komeka koattaquer bato to kozanga visa. Bongo. Eh! Ronaldino azwi visa te. Nabonanga baproblème oyo, botika nga naosala badémarche na nga, nga moko maleme maleme nazwa visa, nazonga esika bana na nga baza, na geta bana nga, nazwa doki na nga, nazonga Kini. Suite bana nde nini? Bana baza Pepele, Ketia, Kerolus, Sumigler, Ado Kayen. Nos enfants. Bosolaka? Très très bien, babengaka nga baappel vidéo tout le temps. Bana bakola, bana baza pepele. Ah ok, c'est bien et félicitations, hein? Merci beaucoup, merci beaucoup. Ok, nasepeli. Parrain européen Bobby Ronaldinho et Ata bazwi visa te, na odie Turquie, Grèce. Te, prochainement okende na Beckham. Oh, lei ayebi te, tozalaki na ye na émission epai ya Frank Stemai, tosololaki mwa trop. Epai apesa ye nga mpe de la part. Apesa ye nga de la part. Asololi. Asololi. Ah, lei. Ah. Lei nde batika ye, lei de l'homme. Eliki nga mo mpe ya na pemi na bi, ah, donc Patrick Beckham bakoma na balaa. Oh. Tokutani na ye na Makambo eza émission. wana ti. Tokutani na émission, tosololi makambo to evide. Naye nakota na car na die, nokaka te kona yadi notinda petit Kiboston, nazweli mwa de la part. Kiboston akei wana mvene kibo ndeni ozwi kombe wana, namoki ya kibo acenga nabi kombe o 3 centino. Oh. Nabi ah. Lei de l'homme. Nabi lero na 12 heures. Patrick Bekam apesi 300. Petit, tozonga pai na déphasé. Sikoyo mbongo wana na mizika na nyonso asala, na makambo nyonso azoréalise, aofinga mutu te. C'est ça. Aoloba mabe te. C'est ça. Aclashaka sur mutu te. C'est ça. Lelo akomobeta basala minene na Europe. Nabi biso toclashaka sur bato te, on dit que la vérité, parce que na Congo bato balingi vérité te. Koloba eza na bato balobaka, baPatrick Beka ba bato balobaka te. Nzambe pardon, papa, salelanga te challenge. Natala, namona bilongi ya bayini nanga oyo batiolaki nga ntango ya pasi. Yo oza moto aleye. Lelo nazwi bakomolandala na mpe moto abobi Ronaldino, na mpe moto oyo aolanda biso. Bato na bino topena bato na bino. Bato na biso, bato na bino, voilà, on est ensemble. Napesa mwa basalutation. Namoni tosali video. Ah oui, tosisi. Napesi bambote na roi Bilamba na Lwanda, akóma na kati ya Paris na Givisi, roi de Paris eserta na yo. Et puis Junior Tunga, Las Vegas ya Pao Tunga, toujours oza toujours na ke Junior Etunga, Junior Etunga ye Mudondu Palala, Mudondu Palala, Mudondu wowo, Mudondu wowo, Mudondu Palala, Junior Tunga Las Vegas oyo ya Pao Tunga, Mare Cash, KM Prod, Kami Ikuta ya Mireille Milolo, LM Lucien Mukengedi, un Finlandais à Paris. Nabosani te ve na ngai Luc Makanaki, Luc Makanaki na Autriche, Paris, Belgique, Autriche, toza na Luc Makanaki deliko nzinga, nayebiki esika azali ayoki. Mifuneki ya Belfa de tous les temps, esika azali ayoki. Tonino Fernando, l'imbattable Berado, prince des Amunda, moto aza moto, hein? Moto aza moto, Berado prince, kitoko trop. Et puis Tony Kumu Chakal, Tony Kumu Chakale, kitoko trop, toza ensemble. Guy Malela, Guy Malela ya tobengi te, soki abikaka bwaka bwakaka ya Gaillard wana, soki bapeti ya le roi de la forêt, ozo comprendre, bayebi ke te Ronaldino alobaka vérité, maa mwana batikela Werrason musicalement parlant. Charge ya Ngiama. Charge ya Ngiama, ozo comprendre. Ana choix te. Choix eza te. Ntango nalobaka, eza kaka juste vérité mpo bato bacomprendre. Topusaka débat ngo mwa loin, bato bakendaka mpe batidie, mais bagarre nde te, mpe komi ondike ya bagarre. Ah oui. Ozo comprendre. Donc bana Luanda, bana Afrique du Sud, partout dans le monde entier, je vous aime beaucoup. Tatou Simon na Suisse, donc Bobi Ronaldino yeyo, papa na Ketsa, papa na Sumigler, papa na Do Cayenne yeyo. Merci beaucoup à toi, Ronaldinho. En tout cas, Massanka, c'est moi qui vous remercie avec votre chaîne Congo Mokili. Napesi bambote na bato tout balandaka Congo Mokili, baabonné, bosabonné awa. Toza besoin bajournaliste ya boye. Aye mpe na bolandaka émission mobima, bocomprendre que tosali vraiment émission. Aye obeta masolo ya bato te. Aye kaka kopose baquestion mpo nga na répondre. Alors eke nango pepele. Merci beaucoup. Ado Yuwe, et puis mutu na ngai Anel Kabafosset. Anel Kabafosset, Anel Kabafosset. Et Sims Ebele. Ah, et puis Sims. Et Sele. Donc Sele bino tout, ben certes na bino Congo Mokili mo, et puis cameraman na biso expérience ebele. Imak Makengo. Imak Makengo. Nabosani opete Enoch Binta. Ah, Enoch Binta, Imak Makengo, même idéologie, Congo Mokili bomoko. Ah toujours. Oui. Voilà. Merci beaucoup, Bobby Ronaldinho. Bah, bon séjour à toi, British Photo de Bruxelles, et mes sincères condoléances. Je salue Maître Augustin Ochudi, hein? Maître Augustin Ochudi, Maître ya solo, namoni bongo mon vieux Bedi Mbenza Ig, nga nabengaka ye ya Ig, Olivier Lukusa de Montréal. Merci beaucoup. Nazwaki esalinga makano Olivier Lukusa Oumela, vraiment. C'était bien sur ces plateaux, l'artiste et musicien Bobby Ronaldinho. Ben, impression na bino, voilà. Ben, insulte des militaires, vous aimez trop insulter, hein? Vous faites ça comment, hein? Moto asali bino mosala kitoko boye, hein? Bobandi bandi kofinga. Et ça l'a bien été, voilà. Nalingi bino makasi. On se retrouve à la prochaine émission. En attendant, bisous, bye. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuwe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngalima, à Kinshasa.